Esimbi na te, eh, papa eh, tiana kie na ngai ezala bongo. Bajani oyo bosetrouve na bamabala oyo boza erese te. Papa, bobima, toza na mposa okunda bino te. Ta mobali kitoko, mobali molai makasi bongo, asilika te, asekaka sa likolo no yo na bino oza sa na sa makolo no mais tando obomi mobala bato. Yo na bino oza sa na sa makolo no mais tando obomi mobala bato, otiki baorphelin ebele ebele. Bo likwa kindumba na likwa katula soif na la brine mweko. Mama e yaka tovanda na biso, tozwi matembe tole, tozwi to tovandi vi yango nyonso ka yango. Yo sikoyo oye obandi osumba bana na yo nde obanda deya kosumba bango bo tata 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 ye. Pesa moninga mokanda, moninga mpe ase retrouve, moninga asala nde baninga misusu basalaka, moninga azala aza utile na société. En fait, yaya, 16 ans na poto ya sa mokanda. Donc Jani mpena na nasi te, ye mpena 100 euro ya 100 euro wana mpena moto atika osimbango te. Répétez ça. Ya kitoko te. So faute ya Jani to faute ya Labrine? Oh. Bopesa bafaute yango na bacomprendre te. En fait, omoni ndeti na minute oyo nakuna mposo adefendre Labrine, tata moke, faute eza ye makasi. Neti mokanda, mama, bana na bakendaka classe, bana na mambo ya social na bino na poto kuna boyebi nde ekendaka. Comment ça fait kopesaka moninga mokanda kaka elingi ezanga, elingi elongola yo ndeti ni mama na nga? Kindumba na yo tondimaki yo nango. Oh. Yes, kindumba na yo tondimaki yo nango. En fait, tovandi, tozobi te mama bana, tovanda kaka, tokumbelaka mokili yango par rapport à par rapport. Siko likolo nango opimele su mokanda, likolo nango akangaka wana yango nzo posango ya nzoto makasi boyo ozalaki nango la brune ezalaki ya koloka to babwakelaki yo nde kobwakela ka bango nde bakomi motubela ono ya fai ya banokanga ye na bamibali etu epo eza na proche moko ya ya fai. Nani wana? Babisoki mpe ya po. Apo, apo bimana mpe ya solo. Mwana wana esuka wana aza mwana apo. Ah. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be, Yaniki Wenge Beton. Tosabone kuna kuna, boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bakongo. Yanike Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo. Voilà, Yannick Wenge, esclave ya Kin France Télévision, esclave ya Congolais, esclave ya bandeko bandima kolanda ye. Merci na confiance pe fidélité. Vous êtes tellement nombreux en train de suivre à travers cette émission Vérité plus plus. Awa tobombaka eloko te, awa eloko ya kobomba ezalaka te. Yannick Wenge en direct de South Africa. Nous sommes ici à Johannesburg, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Eloko ya kobomba awa na kati émission oyo ezalaka te. Merci pour votre fidélité. Vous êtes tellement nombreux partout dans le monde en train de suivre à travers cette émission Vérité plus plus avec votre humble serviteur Yannick Wenge, moto atondalaki bonzambe. Biso soki Nzambe te, nayebi te soki tozala na mboka nini. Chers téléspectateurs, aujourd'hui, plaisir ya makasi ya mpo na bino, Chris Kaye, Christelle Kayembe. En tout cas, bolanda ye mbala mwa mbangu, place azalaka na Christ Kaye, ekosala kitoko. Okokota déjà Christelle Kayembe. Mama, ça va? Oui, ça va. Mikolo ebele, hein? Vraiment, ça fait tellement longtemps. Mais enfin, je suis là quand même, je suis là. Obongi, bato balobi Christelle boyeboye abeli sida, banini, akimi boyeboye, bato baoloba fort. En fait, sida ya kala, eza so moto ana sida omwa nde etike mokili yango esuki, omwa nde etike nga mpenza oyo libwakala nini. Mais toa na mboka ni papa, toa na mboka Mandela, bavitamine wana epesamaka nango for free. Ata na na sida, na okenda buluku tiango ti biso nyonso toa na balabala, mokili oyo ya biso nyonso te. Mikili ya biso tu. Voilà. Ok, merci beaucoup. C'est Christelle Kayembe, Chris Kasa. Na bolanda ye mbala mo mpasi na chaîne na ye, place Désormais, azalaka. so ozobwakanga fo ba Christelle Kayembe, Chris Kay, la privilégiée du boss. Voilà. La privilégiée du boss. Yes. Merci beaucoup, la privilégiée du boss. Makambo oleka na internet oyo oyoka ti ya Gianni Faya, artiste comédien na biso, atikaki biso, nayebi te soki oyoki mambo. En tout cas, makambo, ça fait trop mal. Na ndeni? Ça fait trop mal komona ke bolingo e mo etanga te ya. Na ndeni? Bolingo etanga te pena, mpo bolingo mpena soki ekendaka bachike, ezwi ba eti badiplôme banini, mais tona tokumbela wana bafaçon moko boye. Parce que tellement Fabrigas Mayeso alobaki bolingo etanga te, leye pena napesi raison. Na ndenge nini? Omonaki mutu lokola Labrine, mama. Mobali yango soit disant olingaki ye, yango mpenza bolingo ya solo na mokili oyo ezala nango soki Na ndenge nini? Ya tokumbanaka nde toke evadika vadika, ezwi ezwi. Na ndenge nini? Osali fe, totie mosusu, toke nango bongo. Mobali abengi so poto, ma chérie, mon frère, okomi obandi osumba bana. Mobali oyo ya yo oyo azosumba biso bana na bana oyo, peut-être moko mpe ya ye te, donc mambo moko mbilika mbilika. Otikala opesa ye mokanda te. Yaya, mokanda yango ezalaki buka lopango. Bongo yo mpe obengisi mobali, abengisi mwasi avant ozwa mokanda, omibengiseli kaka mwasi kaka mpe abengisaki ete azalaki na Turquie, ayaki na ye soki Turquie. Kasi ye makambo na nde ye moto akotisaki nde akotisi ye. ye ya Yes. akotisi ye ya. Papa, bolingo ekope, mama ye, yaka tovanda na biso. Tozwi matembe, tolei, tozwi te, tovandi. Vie yango nyonso ka yango. Yo sikoyo ye obandi osumba bana na yo, nde obandi adeya kosumba bango bo tata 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 eto. Pesa moninga mokanda, moninga mpe ase retrouve, moninga asala nde baninga misusu basalaka, moninga azala aza utile na société en fait. Yaya, 16 ans na poto. Pesa Ya mokanda. sa mokanda. Donc Jani mpena nasi te, ye mpena 100 euro ya 100 euro wana mpena mobima tika osimba yango te. Répétez ça. Eh, kitoko te. So faute ya Jani to faute ya Labrine? Oh. Bino bopesa bafaute yango na comprendre te. En fait, omoni neti na minute oyo nakuna mposa odefendre Labrine, tata moke, faute eza ye makasi. Na ndenge neti nini? Mokanda, mama, bana na bakendaka classe, bana na mambo ya social na bino na poto kuna, boyebi nde ekendaka. Comment ça fait kopesaka moninga mokanda kaka elingi ezanga, elingi elongola yo ndeti ni mama na nga? Kindumba na yo tondimaki yo nango. Oh. Yes, kindumba na yo tondimaki yo nango en fait. Tovandi, tozobi te, mama, bana tovanda kaka, tokumbelaka mokili yango par rapport à par rapport. Siko likolo nango opimele su mokanda. Mokanda. Likolo nango akangaka wana yango posa yango ya nzoto makasi boye ozalaki nango, Labrine, ezalaki ya koloka to babwakelaki yo nde kobwakela ka bango nde bakomi motubela ono ya fai ya banokanga ye na bamibali etu. Et puis eza na approche moko ya fai. Nani wana? Babisoki mpe ya po. Apo? Apo bima na ye mpe ya solo. Parce que mwana babota wana ya suka wana aza mwana apo. Ah. Likambo oni koenvie moninga makasi boye apo. Yango Eh? apo somona te na na matanga matanga. Amonani te. Yo ozalaki pene intime makasi, ton pied mon pied na ya fai. Parce que boni boni na matanga ya fai, apo monani te. Wenge. Eh. Oyebi Balabrine baza ebele na Jobour awa, eh? Répétez ça. Balabrine baza ebele na kati ya Baboma Jobour mibali. awa. Bazoboma bamibali na bango sese, baosala mbusu basi. Oh, ya solo. Oui, Jani toyebi makambo ni parce que aza personnalité publique. Voilà. So makambo ya Jani eleka na TV te, peut-être wana toyeba Tango toyeba te. Bajani ebele ba surtout na Jobour, bajani baza tala ebele, ekufela baoka na motema. Motema. Bazobomba. Na misu baokufa comme Bamama bayebani mpe te. bana biso lokwa toyebi bango te, moye makambo na bango mpe bima sur l'étoile. Eza te, voilà. Mais sikoyo tomoni Balabrine ebele bana za na sisa. Silisa te, zwa talon, zwa Balabrine baza ebele. Onyokolaka mobali, mobali oyo ya yo depuis ka mobali oyo ya yo, mobali oyo azosumbi so bana, mobali oyo po mona kaka biso basi, eh, liboso mobali nayebi te so tomitya tozala baêtre nini en fait. Po mobali okumbo ndenge alingi so ongumbi otikaka kaka bongo. Siko likolo nango nayebi te loi oyo ya kobengana mibali na ndako, bandeko na biso mpe ya ndenge ya Bino mpe Jobourg basi ya bokoti yango mpe Afrique, fort. kosala yango. Ya. Ya to na Afrique, Jobourg epoto te. Mambo nga ata lelo ata nakomi na Canada, mobali na nga, papa, ton pied mon pied, je suis dedans. Ntina Ya solo, obengana mali te po basi apo to bato bayini bango fort. Awa na Balabrine na ya mboka oyo, Balabrine na Jobourg, mambo ete ya biso. Omonake mobali abengi so Kongo, ye okomi na Kongo, okutani na bakopera, motu ekomi ka likolo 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 likolo, bo motu ekomi ka bolokwa, moto akweyisi eloko. Ma chérie, ozo maltraite mobali na yo na ndako mpo oyebike wana kopera mwa boye. So obengi ye mwa 1000 rand ye, so obengi ye mwa 2000 rand ye, bolesa bamibali na bino mbongo ya bambanda libanda. Bino Balabrine na Jobourg. Baza ebele na Jobourg. Bino Balabrine na Jobourg, bana na bino nyonso, so boza mabala bwana 4 bana, yebaki moko azalaka ya kopera moko, bokosela eze misubasma. Mobala na abokola mwana mbanda oyo ayebi te, mobala na peut-être abokola mwana pire vie na ye moko boye oyo ayebi te. Balabrine na Jobourg, bino Balabrine na Jobourg, mobali no asalaka bansaki mosala na ntongo, yo na poko subasma okotala mwa petit moko boye. On est un système. To ozala katula sauf ya prêtre moko boye, soit disant que mbongo mobali no azozwa Eza moke. ya moke en fait. Oza Ya, katula ya. sopa motu, mais oza mwasi ya libala. Yes, oh, ba double rôle. Basala yango trop bien et puis oyeba te. Et puis so otaki ndumba mikolo, yaya, surtout na Jobu, eza basa mabala, basa mabala bazotekisa lokwa leta aza te. Ya solo. Tala mibale ebele ya bajani ya jobo. Bana bino, en tout cas moi je vous conseille ya bokesa ba ADN ya bana bino. Au moins so boti 5 bana, 4 eza yo, moko eza to eza coopéra, mo azala libanda. Abona tander sali. Sali. Bino mpe bajani ya jobo. Ya donc yo tino okokamaki 16 ans na mwasi wana, omonaki esimba te. Le roi, mokili eyebi ke oza sérieusement marié. Mokili eyebi ke oza gravement marié. Donc mokili emonaka yo na ye. So otiki mokili ebeta lisolo o mokili ezalaka bongo ti. Mokili papa ezalaka biso lisolo. ayebisanga eloko moko: mwana nga, kosala eloko te mpo osepelisa bato. Mpo lelo so na mi nasala eloko nasepelisa Wenge, peut-être eleki na nga na nsima caméra, nabosani nkombo. Curtis. Kertis, je te salue. Omona asepela te, abi oh, asali boye ndeni. Mais nga aseka mpona sepela, parce que osala oyo omoniki eza bien. Yango wana nde yango ayo okokami makasi bongo sesa omwana libala yango olela aire nyonso, okoma na problème ya motema, okoma na problème ya bapumo, okoma na problème ya bafoie, okotika te. Elo oleki tika. Donc oyebisi eza te. Oyebisi bajani nyonso ya jobu babima na mabala wana. Oh, so omoni ke libala en fait, eloko mosusu, il y a une grande différence, hein, entre le mariage et l'amour. Le mariage, c'est autre chose. L'amour eza makambo mosusu. Le mariage eza ke au moins abeti masikini moko bopongo love moko bauta par rapport à air air ezokende, par rapport à âge ana. Bawelisa. Lingwela sera mobutu omoi siko âge eke mbilinga mbilinga, hydroquinone ekomoboya nzoto. En fait, bamakeup otya boye ezodende esimba su te. Ndabi eh ya tika nakangama nakande lokola kutala Wenge, tika na nintamaka awa par rapport à par rapport. Mais au fond olingi la personne te, au fond olingi Yannick Wenge te, mais est-ce que par rapport à situation okoti libala, est-ce que heure yo okutana le pire, est-ce que ovanda? Voilà. Nde système olobaka petit na ngai nga ezalaka pour le meilleur et pour Et le pour le- fuir. Non, pour le pur. Te, yabi eza pour le meilleur, pour le fuir. So amoni esimbi na yo te, eh, eh, papa. Akimi. Eh, tiana kie na ngai. Ezala bongo bajani oyo bose retrouve na mama bala oyo boza heureuse te. Papa, bobima toza na mposa okunda bino te. Ta mobali kitoko, mobali molai makasi bongo, asilika te. Star asekaka likolo na. Kaka star likolo na yo na bino, oza star na sa makolo na mais tando obomi mobala bato, otiki baorphelin ebele ebele bo likwa kindumba na yo, likwa katula soif na yo. La brine e kitoko te, balabrine na jobo nga azaka na bino. Bajani fa ya jobo, bobima na mabala oyo bomoni ke esima na yo te, oza ere te, bima na yo. Lisolo ekobetama wi mokili eloba mafinga inene ezalaka te, mafinga 3 ezalaka te. Tofinga lelo, toseki olobi, batiolo olobi kuna mpe abu. Ya babengani na, ma- na, na, babengani la brune ntango baaccord ebimaki na morgue, amona Jani te na En ntango fait, basuka côté basala bien. wana, bien que elle est la mauvaise, elle est la méchante, eza nyonso wana, mais côté mosusu, la brune aza mwasi aboti na Jani, bavandi na ye pendant ntango molai. Babuti bana so misato, paraît-il. Misato wana nga na ondima no te, baboti kaka, totyaka baboti. Baboti, Totanga voilà. te, yes. Mpo na mwana, mpo aza na kati na mwana, l'autre là aza, donc baboti kaka. Omoni eloko peut-être bakoka ya kosala eza kaka batike amoni ata ya suka en fait, po Jani ozonga asu te. Fa batika ya mona ya fa suka. Batike bamona, mais la brune mpe, oh, yaya ngaka aza loko ozalaka kasakasa ti, donc noko nyonso otyaka na epotopoto ya pamba. Pamba garçon moko ya nzoto mike makasi, akonda makasi, amula yebi so okota te, yo mpo okoti te, ovandi ozofuka. Te, aza na émotion, aza na émotion. Émotion makambo nini, ma chérie? Na minute aso ezalaki nga gilete moko wana kaka na mikatika sio. Obengi mbila. Eh, bino bomona no makili napesi bino na osomo nga mona mikati sikoyo, yo nzete okaka na osaloni nga nzete mobesu na mikati. Bacomédien banga babeta effort. Na nini? Bazali na kanda. Oyo fale baya basimbe na nzoto bango, so bazali basala makasi po basimbe na nzoto ti oyo bango nyonso banaye kobanga na bango na bango, fale basimba na nzoto. Nga na boyi mpasa na osali mabe. Nga so nazalaki yo, ma chérie, so bilamba ekolongwa, ekolongwa oh. Otika bolumbu. Oh, ya problème te, ka nde naza nanga boye, likwanza likwanza te, nduta nduta te, ekolongwa bien na osala bino ti mvundu mona bino mo bokamwa. Natali koko mobali na nga après ke ekotana nde bacomédien basala na biso bosalaki mabe, bolinga botika ye. La brune ngai ya Kongo akotala mpe kor babi. Te, ake Kongo te. Akende te. Te, ake Kongo te, ake Kongo ndeni bakekuta bata bambanda ebele na mosusu mao. Mawasani. 17 bokabwana mobali yaya, ata kuta yango sentiment mobali yango yo orevaka yo nde na pongi, olali ka boye, olota Jani. 17 bokabo so 16 bokabwana mobali, likambo oni kolela makasi boye. Oh, alela te, papa mona na ye. Ah, ah, Wenge, ah, ah. Papa, 16 ans. Si papa abala na ye. Bokabwana mobali, likolo nango na nsima nango okendakenda banzela, obotabota mpe ozosiemisa. Botika Sylvie alela mobali na ye. Oh, batika Sylvie. Oui, botika biso Sylvie alela mobali na ye. Ye nde mwasi Jani abala. Ye nde Jani alobaki veuve. faut alela. Yes, ye nde faut alela mobali na ye. Donc, ye nde Ye nde veuve. mwasi oyo Jani apesela mbongo, ye nde veuve Jani ye wana. Batika Sylvie, batika mawa, azolela, azomibwaka. Ah, ah! Mponi kosiemisa boye? Non, c'est pas normal. C'est pas normal. Wana jalousie oyo eza jalousie. Omoni oh mao mpenza azolakisa mpenza ke babeti masikini bapongo love bamare malu mpe asona bato aza bitula nzombo batula na façon moko comment yaya ata kutu yango mobali oyo mao azovivre ne siko na belle famille ne bosika nga so azalaki belle sœur ya mao ya siko non silika likama oni yo viva na ya na biso peut-être obota na ya na biso ozolela papa mwana oboka bwana 16 ans makasi bongo likolo nango ata diro ata diro atindela yo te ata pepsoda mo atindela yo te dentifrice plutôt atindela yo te oyeba ndenge nini Atinda pe te po ye mo mawa asala asala video mo azobaki ono asolani na Jenny papa tinanga ata 50 dollars na ebelaki mama nde ozana ozwa na mpe bamese de soubassement olela 50 dollars mponi kosembisa makasi boye oyo bofingafinga na baréseaux sociaux azosiembisa yango nde e e e nayebi te. Ye nde asembisi liwa ya Jani makasi. Azosembisa makasi ya 17 ans so 16 ans ata bayebi so Jani ando asimbo na litama ndeni oyeba su te parce que ça date, oyeba yango su te. Ata okangi miso oraisonne eya te, ça date. Yaya, tika distraction please. Toyebi ke a papa mwana bolinganaka mpo babeta yo mpe coup d'état. Labrine abeta yo mpe coup d'état, ye nde moto abotola Jani. Labrine nde moto abotola Jani pa mao. Yes, ezalaka bongo baguerre mo ezalaka opesi mambo aboye mao na Labrine. Labrine na mao basolaka te, toloba. Yes, basolaka te yaya. Mais soki otala video mo bo Jani alobaki nonga na bala mwasi nanga na limete, otalaka yango te? Te, wana ta émission wana na émission bo tobima. Mwasi oyo Jani abala eza Sylvie, ye nde veuve. Bongo siko boopesa la bonne tort po ani Labrine nde koba, Labrine nde koba. Sikoyo azalaki vrai te na ye Janini. Labrine nga kobaki aprofitaki nde ya. Jani sikoyo ya Jani mpe abalaki akende aluka nie epa Labrine kabotie bana bongo so misato so combien so mibale ata bino. Bolingo nazongi lisu, bolingo etanga te. Place baosala mabe nde place okokami kaka e Jani fai baza ebele na Jobura te. Ya solo. Mwasi na ndako alamba. Yo po osala mibali mabe makasi. Ndeti ni obi baya Jani fai. O baya Jani fai baza ebele na Jobu te. Mwasi na ndako alambelaka yo te, mosana akokende olia na bamalewa. Oyebi bamalewa nyonso, oyebi place balamba bien, oyebi place balekisaka mungwa, oyebi. Ok. Oui. Oyo mibali ya Jobu. O mibali ya Jobu, yes, oyebi. Mponi baovivre ere te na palais? Bavivre te parce que basala bachoix na bango te. Sur 100 ya bamariage ya Jobourg, nako ba 99,9 000 basala bachoix oyo eza ya bango te. Bakota bamariage mo eza na bachoix na bango te en fait. Yango preuve ane baza libanda kaka bo mobali balenzi epa na ezala te, samedi ezalaka te, ye azaka libanda, azongaka 3 heures, ye libanda azongaka 3 heures. Yango babotela bino, bozobokola bana ya bambana kati ya bandako. Yo oza marié, bala? Te, na marié te, mais je vis avec quelqu'un. Ah, oza occupé, hein? Yes, na occupé makasi, je suis sérieusement occupé. Ah, sérieusement occupé. Sérieusement. Gravement occupé. Gravement occupé, donc il y a pas d'espace. Komba papa nani? Ah, ya ya kandi nakomi kitoko boye. Bébé zoominga mpe bandanga nao na se kandi. Oza mpe mwa Adidas, hein? Oza mpe mwa Adidas. Par rapport, ouais. Eh, ah, chinois oleka te. Ah, chinois nde oleka te. Ah, chinois te. Ah, nde chinois oleka te. Zala sisa kandi nakomi boye. So botali bafoto nanga, bavideo nanga 4 mois, 3 mois passé nde nazalaki na lelo boma totalement différent, deux personnes. Siko omwa pembe ebimi, nakomosala suki aire nyonso nalingi era sonabengi ya tunaka il te faut combien? Siko na opesa komo mobali nanga ah eh, ma chérie, mon Voilà, frère. Soko bengi l'homme selon oh, l'homme selon l'homme ta bénédiction. Mobali nzambe. Ah, l'homme ta bénédiction. Oh, yeah, mais c'est ma bénédiction, c'est mon papa. Oh, okay. Yes, c'est mon papa. Moto asali ke ngai nazala oyo nazanga asu eloko te. Dide Sombo Samamba, je te salue, je te resali. Voilà. Ah, papa le plus responsable en fait. Bato balina l'idée, papa le plus responsable, j'assume bien mes mots. Bato bolinga Dide Sombo, bosala yango ndeni. Il a un bon cœur. Ana motema moko nayebi te, nayebi te. Nalobi otie na kisi. Natie na kisi? Oui, bato baloba bongo. Ok, natie na kisi, mais so natie na kisi, ayepe mabe te. So natie, so moto atie na kisi, seka alingaka yo makasi, ana mposa opartage yo na motu te, simple. Merci beaucoup. Bayokunda Jani déjà lobi mardi. Okoloba nini ndeko na biso malgré na nyonso, au-delà et tout, mais ndeko na biso artiste comédien tozangi ye, akufi vrai. Au-delà de tout, ça fait trop mal. Tobungisi vraiment star moko ya monene. Tobungisi vraiment star moko wa ozongaka te et tout. Mais nzambe ye moko ayebi le pourquoi. Nga akoba na nga akepema na ye parce que na mokili yango ya se biso bato ya mokili topesaki mpe kimia te. So bino basi, surtout bino basi nde. Balabrine ti bango nyonso wana kaka bango ti. Conseil opesa Labrine mpo Labrine atikali na Labrine, conseil na opesa yo. Aboti na mwana, batikali ti. Conseil na opesa yo, mama, obanda osala yango soubassement. Sikoyo Soubassement nde ya obatama. Ya obatama, osala yango sisi. Ok. Bamese soubassement mpe bazebi non ya na émission moko wana, tala, bakoma bamese soubassement. Ya solo ke aza marié, aza na palais, mais aosala système ya soubassement. Mais mobali eza yango normal, mobali okoza marié mpe soubassement na ndenge ya système. Soubassement siko na ndenge nini? Eza normal, eza normal, mais na yo moko kopera moninga no kopera, ozwa na nsima, ozwango normal. Oh, soubassement bongo. Papa, okendanga ndeni za na sisa mama. Wana i oke mosika. Voilà, Jani akei mpe ya son âme. La Brune, bokola bana, toyeba te tozo non, c'est non, grande sœur nanga Maxi, en fait je te salue, aleli mpe. Babe atika na zemi ya Jani. Te, atika zemi wa pene, ezalaki mpe na bolingo moko, amour moko vrai. Babe atika na zemi ya Papa toya wana eza nimero mosusu. La Brune, bokola bana yo, so bando osala yango subasima, sala sikoyo aux yeux de tout le monde. Azwa siko jeune atia na pala. Est-ce ye nde moto atinda Jani akufa te? Siko ozwa etya na ndako, bofa bobokola bana. Azwa atia na ndako, babokola bana. Kasi likambo oni na po yo tokoyela, oza na tokunda na ye Jani, mpo toa na mondi na ti ba noir noir bo toa na matanga, toa na bien te, tokunda ye Jani, ye Jani apema na kima apo fereza, tozongela. Merci beaucoup. Je salue les jeunes Pato Mike, la capitale de Djubourg. Mike le jeune Pato. Je te salue. Mekato kobosana te. Mekato. Mekato asuka, président Mekato. Président ya groupe ni? Ya groupe ni? Ah, tika bongo. Oh non, tout oyebi te ya président ya Nouvelle Énergie. Nouvelle Énergie no nde nayokaka oka deyeba mpe mutu na makolo nango te. Pardon, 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 nga boyika Mekato. Mekato, papa, tika kodistraire. Sans oublier patron Bogos, les bourgeois de la ville, Youssouf Bourada, captain na maboko. Babi yaya, so obenge na 12h05, na 12h06, okomona iwalata. Je te salue yaya. Nayebi koza Ramadan, yaya biki Ramadan esila, crise qu'il faut ozwa mpena avion Cape Town, tokefete elongo. Je salue ma famille. La grande vous aime beaucoup. Ma fille, Christiana Leila. I love you. Je resalue encore l'homme le plus compliqué. Aza compliqué le quoi mystère en Nzambe, Didier Chombo Chamamba. Ye na monsieur ma bénédiction. Mon sponsor de luxe, le papa le plus responsable. Je te salue. Longue vie papa, on t'aime par ici. Ah, Voilà. Chers téléspectateurs, merci. Ah, yeah. C'était Christelle Kayembe, Chris Mmh, la privilégiée du boss. La privilégiée du boss. Voilà. Yannick Wenge, nazali na esengo ya mbaye, moi kala. Ça fait bail, lelo tokutani na ye. En tout cas, nasepelaka mingi so na oyamba ye parce que azalaka na bongo ya malamu ya korépondre na baactualité to mpe baquestion nyonso totunaka ye. En tout cas, merci beaucoup. Tokomi na suka. Donc nzoto ya papa na biso Gianni Fa epema na kimia, bakokunda ye déjà. En tout cas, likambo ya liwa ezalaka esengo mingi vraiment te. En tout cas, oyo bato tikali, toyebaka ndenge otambola, yeba La Brine, mpasi oni ata La Brine azalaka wana. Keba oyo aza La Brine te, luka oyeba po misusu bazonionga yo, ozokende, bazonionga yo, ozokende, bazonionga ti okoda ye. Awa baka wana eza ebele. Eza ebele. Mare akoma ne parce que boza bapersonnel public te. Voilà. Yes. Boyebani te, yango makambo na bino oyebana te. Mare akoma yo ke boulot, mais surtout na Jobu tokoyela yango, mare ake boulot. Wenge mambo. Père ake boulot, mama bimi. Mambo ozoloba eza vérité. Bamama bakota bachambre. Bala bakoma oyebaki ono kopera mwa auti olia, aza ntibuta, aza nice. Ayaya, yo mwasi libala. Mwasi ya libala. Mwasi ya libala likolo 3000 moni bino nazami nazongi ti. Voilà. Toujours. Déjà Kiska ya zongi, tokovanda, tokosolola yango. Merci beaucoup, ozalaki tellement ebele kotala biso. Kimia kaka evanda o mabota mwa bino. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be Yaniki Wenge Beton. Tosabone kuna, kuna boyoka masolo mpe ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bakongo.